nde moninga na moko amemaki ngai epai ya Katier. Katier moko abi non ba komba oyo koyi kobunda bongo te, il faut ozana quelque chose. Amemi ngai sikoyo epai ya Katier wana tokie na Simbi Pekis. Dozaki soki na siliki na vandi na kiti. Donc soki na bando trembler, il faut quitter Bukana. Donc tremblement tiki ti feu Bukana. Donc na simba ba kisa makasi, na simba ba kisa ba dragon. C'est-à-dire so na kanda na oloba, au moins ba étincelle la moto ebi manga na monoko. Na mutu milingezo bima. Et nde par là pa ya papa wana, na ka ozo kisi siko ya Zambagori, na kisi ya dragon. Mbongo ezate soit kende yelanga yi 3 matchs ya soso na pigeon. Oh, na kati yekine to zazo bakisi ba yitsa fuda suba sengo neti pigeon be soso ba biloko ba bongo ba maki ezade ba osenga wa mutu. Très bien. Est-ce que senga ba ah, ngana zo pigeon pipe na zo maki wapi? Na comprendre que siko senga mutu. Na zongi na ndako na zo bilamba siko ebele ya koleka même na prix to yokana nayi. Na ina bandubu ne lui mettre zo ba lobi non. Là il faut faire ça kabilo na sengio. Voilà. Wa to ba 10h. Na biso to komi 15h. Okokisi ba biloko wana te osani ni okufa. OK. Bozale belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozale belé bokota l'émission na pesi bino mbote. Merci na fidélité. Merci na confiance. Bosala rabiso na Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Merci mingi na ba sponsor na biso. Esika bozwami na pesi bino mbote. Merci mingi na maman Daniela Ekombolo depuis Londres. Maman na pesi mbote. Merci na apôtre Ekombolo depuis Londres na pesi mbote. Merci na Lidi Mukadi pour na maïnio soko sala nzamba pambola yo. Na pesi mbote na bana nanga. Na pesi mbote bongo na Jonathan Mukadi o azali ko réaliser émission yo sima ya caméra. Balu musala kitoko. Merci mingi na ba ope balingaka biso te mbote na bino. Nzamba pambola bino. Baneko balandi lelo to eli bino témoignage. Mosala na Nzambe après koyamba ye, après prédication na ye. Alobaki ete azali bongo na passé na ye témoignage ndenge azalaki moto ya makasi kende ko simba kisi lelo yo tokoyoka ye à travers son témoignage. Un grand merci encore une fois pour na bino na mayenio so boko sala moto na Nzambe na pesi mbote mbote papa journaliste sango nini oui sango tinza mazobati la boni pe bino ouais kimi ezali kama biso na losambo to kota na mozindo ya mission ya lelo. OK. Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, le maître des temps et des circonstances. La Bible dit dans toutes les circonstances, nous devons rendre grâce à toi. Nous te rendons grâce parce que c'est toi qui as permis que nous soyons encore ensemble dans ce lieu. Et nous recommandons ce bon moment entretenu. Sois avec nous du début jusqu'à la fin. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, tu es ainsi prié. Amen. Moto na Nzambe na sima ya caméra, oyebi biso zali bongo na témoignage sengeli oloba. Obetela peuple de Dieu à travers témoignage na yo mingi pe ba kozalo biko. Toko yoka yo. Oui, merci beaucoup papa journaliste. Et zali témoignage parce que mutunyo so azala na passé na ye. Très bien. Et même truc total dans la Bible dans le canal Actes des Apôtres chapitre 9, ba hotel c'est sur conviction ya Paul. Donc Paul azala kana oyaza obiso tote ya lelote. C'est-à-dire Paul azala pe na passé na ye. Et azala ki mutu oyo azala ki ko maltraiter même ba chrétien. Et les jours même akutana na Seigneur Jésus-Christ na Actes des Apôtres chapitre 9, azala ko ke na Damasco akende ko kanga bato bazala ko be na komba prier Jésus. Et na nzela nde nzamba kutana na. Donc azala ki na passé ya mabe nzamba kutana ya changer. Donc pour dire que mutu nyoso azala na passé na ye, ngape na azala na passé na ngai. Oui, témoignage na ezali ke ngai na yamina Jésus-Christ na 1995. Très bien. Là j'avais encore 12 ans. Donc nazaki na moi mkina na 12 ans nde na bandaka osala Nzambe. Mais vu que nazaki elenge oyebika na kati ya bolenge donc likolomo na kati likolomo libanda. Na banda pe na permanence jusqu'à ce que na yokoma nazaki na 3e des humanités na l'an 2002. Et voilà tozovanda na ngaba ya kosala ke tamoko makambuka ya bakulu na oyo zaki ya bola fa irenyaka makasi.
Très bien. Pour la faire réunion makasi et baza ça c'est comment na bouclage. Baza ça bouclage makasi na ngaba. Wana na otanga na osala na ça na troisième électricité. Parce que y a ça qui tellement bouclage les cas makasi comment déranger mon atanga bien hein. Il a caté. Ndé papa ya kaozwa décision à lui non. Moi pe na kata habitude na ngezala te. Atinga siko na internat. Atinga internat na bandungufi. Wana po papa zaki catholique. Atinga na internat na bandungufi na kinatanga na école ya basango na mosala. Et kuna ya na kei kotanga tokute pe na baninga mususu bazaka ba kinwa tokute na bango kuna. Bon. Et au sala ke vi na kinda kutana baninga kuna ye kolongolanga mukina nzela ya Nzambe. C'est-à-dire na komi vraiment na mukini. Et muninga na moko ameminga eto banjo sala sport, banjo sala boxe. To banjo ka kuna partie internat. To banjo sala ti eto komi to na bata ba compétition. Nde muninga na moko amemaki ngai epai ya Katier. Katier moko bino ba combat oyo ko bunda bongo te il faut ozana quelque chose. Ameminga ce que pas Katier wana to ki na simbi pekis nazora ki sabitumba et to yepe na combat na pe na gagnaki. Elle a gagné vu que bon j'étais encore peu dans moi elenge et pesa parce qu'on a okashi ko goût ya kisi. Na okashi ko goût ya kisi et ça qui na se plonger kasi ko makasi na monde ya kisi. Na kina ozwa ba kisi nsune cha bazambagori. Donc c'est-à-dire qui soki na siliki soki na baba serana ko bakiti ya plastique mingi na limité. Hein ba to banda bakiti ya mabende bakiti ya mabaya. Donc ça qui soki na siliki na vandi na kiti. Donc ceux qui n'a pas d'autre trembler, il faut quitter Boukana. Donc tremblement, tiki tu fais Boukana. Donc na simba ba kisa makasi, na simba ba kisa ba dragon. C'est-à-dire ceux na kanda na oloba, au moins ba étincelle la moto et bimanga na munoko. Na mutu milingezo bima. Et mutazawa bimanga mingi muninga na ngasi ko na yaki ko leka est ko na domaine na kisi. Et au sala ke ti ba komo benga ba komo benga ene ozo kisi ya dragon. So na oloba moto et bimanga na munoko milinga mutu. Bapesinga siko kombo moto à volcan. Na oza siko kombo ya moto à volcan. Moto na Nzambe toke ne malembe. Jonathan Mukadi fungola nga. So moni na zi parole faut fungola. Tango kena ko simba kisi. Nani amemaki yo po okoma na niveau ko simba kisi. Ni ne motivaki yo. Oui, mutamema nga muninga nga solo bina tanga kombo je peux me citer les noms. Non. Muninga nga mutamema nga na ke ko simba kisi. Par rapport ya sport na yo kota na sport. Ya boxe. Vu que c'est un bunda compétition, ndem ninga na ngai opesa ngai idée. A dit non ko bunda bongo te. Il faut ça nini aussi makis. Très bien. Ndem minga pa ya Katier, Katier ngope kutakufa. A minga pa Katier wana pa pesinga kis. Très bien. A pesinga kis abitumba. Ya wana zaki ya kukao. Epe to ye na box, to sabu tata 5 minutes te. Mutu to dabu na na bete pe kukao. Et pesinga siko esengo vi que na gagné pe lisusu. Na sport na kote na kisi na simbaki et salinga siko esengo na sanini na multiplier siko ba kisi. OK. Nde au-delà Katier wana na longwa kuna bato baza ba kota na longwa même na kati ya ville abantu na kinda tina mboka basengele. OK. Pona ke ko ba kisa bitumba. Na yebaka na kutana papa moko mkolo. Azana mande papa mais donc so bani mande tina loketo. Donc na kota kana zana porte boy bazaki belé ba kota pona za kisi. Enga na kota abandi ko etanga makambo na yeko sala. Abi oyeko zo kisi ya boyo zo kisi ya boyo zo kisi ya boyo. Nde par là pa ya papa wana na ka zo kisi siko ya zambagori na kisi ya dragon. Siko yana bi kisi wana pe muto ayeba makambo na mingi camarade na wana. Parce que nazaki so ina siliki soki ya zawana aoyeba ndeni ya calmer ngai. Et kisi na zambagori zaki so ina siliki. Donc so na vandi na kiti. Na o trembler il faut quitter Boukane. OK. Donc il faut quitter Boukane. Et on a il y a dragon son na lo bande na lo babo c'est-à-dire son asili qu'il faut étincer la moto et du mana mnoko. Donc na mutu milinga. Et au sala ke na yebani parce que bandu les a 3 provinces. Na yebani bandu du mobimba. Ba yo pesa ko kombo moto à volcan. Moto donc na laisse na tomboki ce camarade na zana c'est-à-dire mabe faisant. Donc na famille mobimba ba yebaki ba kombo banganga. Donc na kei au-delà wana na kinena simba ba kiss même ebele. Na ba prière même ya basi. Donc la simba même siko après ko simba kisi ba condition ezaki nini tant okenda ki panganga. Ezali noka okei opesi mbongo apesi okisi ba condition ezali te. Bon net ba wali boso ezaka vraiment condition te. Ezali ka so okei ya 5 millions mbongo opesi mbongo na ye monta boyokani après apesi okisi.
mais ezala kisi mso wana sikoyo nayo koma na 6e na l'an 2005 siko être présenté pour ce aussi présentation examen d'état tozonga na Kinshasa. Très bien. Siko avant tozonga na bino il faut na kende ko multiplier vu que na ozonga siko na Kinshasa parce que province ya ndenge msusu Kinshasa za capitale. Okay. C'est-à-dire ça les grand boulot na bino na kende ko se multiplier ba kisi msusu na kasi nde na kende ki pe pas mutu so azali pe ka katière ala ko likolo bakata likolo teka likolo ne pa na bakisi nde na kina kozo siko kisi msusu epai na ye ezali ka kisa kukao apesinga siko bouteille mo ezala ba biloko na kati toyoka ine prix ya mbongo siko mbongo nga asenga nganga na zai na ngote na c'est bon zelanga na kinanda kuna tala na ina mbongo na kinanda ku mbongo ko watena zui pantalon nanga wanga dana zui kisine na maboko ezala ba verbe à 10 heures. OK. Na yé na epsi na bino maître mbongo eko kate mais ikolo mbongo na bakisi pantalon nanga oyo. OK. Abi non jamais nga na sengi mbongo so mbongo ezate soit kende yelanga yi 3 matchs ya soso na pigeon. Oh na kati yekine to zazo bakisi ba ipsa to da so ba sengi ne ti pigeon be soso ba biloko ba bongo ba maki ezade ba osenga o moto. Très bien. Est-ce que senga ba on a un pigeon qui peut nous avoir maki wapi na comprendre que c'est quoi senga mutu na zongi na ndako na zwa bilamba siko belé ya koleka même na prix to yokana nayi na ina bandubu ne bi mettre zwa ba bi non là il faut pas saka bilo na sengio voilà wato ko ba 10 heures abisu to komi 15 heures okokisi ba bilo ko wana te osani ni okufa. OK. Siko na bangi pe take to zaki pe de la fin année to ucho présenter mbongo nyonso pesa nini esila na bengi pe papa retourna Kinshasa batine la mbongo ezala été siko na bangi siko makasi et na kei ko luka siko pasteur moko ya église mo Christ roi et na kei kuna na kuti siko pasteur azala été akuti évangéliste wala siko na kiso bonga ngaboy ko zo même mulangi wana na kei na epse évangéliste na beteli solo nyoso na uti ko zo kisi et pa nganga tala senga imaki na soso na ndeke inazana ngote na epse na zong sele kisi aboyi yango na ena ngona église simba ngobondela pona nga évangéliste na boyi abi ngala kota makambo wana te zonga nonga epa nganga wana kesa nini bosila na ye moto na nzambe aboyi ko simba kisi aboyi atina zonga nango kende bondela ka nganga azwa yango oh lepte na binganga boyi ya bitenga pe mwana azwa yango ezate na longo wana na kine église ami balé na expliquer supeka wana siko azai pasteur na expliquer aboyi pe so bino makambo ndenge moko bandesa nini ko sisango kebondela kanga otikila ikisi wana parce que vike na zaki bide na connaissance ya makambo wana mwepe na boka kisi wana ezate poso na bote ona obela liboma so na bote yango na kobela liboma nde na bimisi ko wana to komisi ko ba 13h parce que na église wa liboso na kenda ki évangéliste wana Christ wa pasteur wana na yebaka pe na za okenda prière et na bika koma ili kolmo na kati kolmo libanda. OK. Nde siko na zui na kina sengi siko adresse ya pasteur na landi siko adresse pasteur ti na ndako na ye na okoma ka boye ba pe ba fongola portail ba kotla mutuka ba bima ngene ti na bi papa po yeba inga pe gelo. Très bien. Na ti papa na ye pa na yo o to biso to bima yaka na pokwa na ti non so tikinga na okufa abi problème ina bina na problème ko za très urgent. Voilà. Et akiti to kotina ina ndako ayi singa problème ezani na FCP papa nde na zaboy na kine ko zwa kisi ya bitumba epai ya nganga tala mulangi asenga kinga pesa nga biloko wana yango et asenga nga mbongo ko kaite na eko na pesa mbongo abino na pesa ye maki ya soso misatu na pigeon bien ya soso. OK. Et comme na yeba ke za batu moyena ça autrement ezala kité na kena zong sele kisi aboyi na kepe kuna l'église évangéliste bina zonga ngwe panganga yango mona ye epai na yo nde pasteur na etinga bi pesa nga yango na pesi yango akitisa na mesa asambeli pona nga ayetinga bi kozonga na ndako te soit kene na ndako zwa ba biloko na onyo pona esprit te na na zonga na Kinshasa abi zwa biloko na yo kela na permanence ti jour osala nini ozonga Kinshasa nde zaki nde na zongi na ndako malgré ça na zaika na obanga. OK. Na za obanga makasi na ye na zwi biloko na nga nyonso ba valise bilamba na longo na mon internat na ye na bandi ko la siko na permanence wana puis ba olandela nga pe na ba prière puis mkope ko ki occasion e monani to sani ni na ye ko zonga na Kinshasa wala siko na lande mit ki 5 na sushi betide nanga na ye zonga na Kinshasa mais wana na zaki na ba bilo na même na Kinshasa na chika kyango pete na zaki na ba biloko nanga ba kai nanga ya ba prière ya ba démonstration na za sala et petite sœur nanga aza ensemble à ce qu'on église moko place au sco na bongola penza motema
église Bet Shalom nangaba aitinga bi agelo to kende église bon nazaka ko bae vraiment et dimanche moko toye ko keni na ye pasteur wana tei bon nazaka vraiment convaincu na mateya teyaka siko na yoka siko soni moi so na pasteur ke nazana ba kaye ba prière ba kisi ezala kité pasteur après une semaine pasteur a la convention moko ezaki l'origine de la malédiction pendant siko za oteya ayo toucher ba point oyo peut-être onga nazaki nango ya ba biloko wana et après prédication ndena kina okuta siko na deuxième personnel oyo za après pasteur na yebisi tala boy nanda kuna zana ba kaye boy ya ba prière ya ba bitumba parce que même ya na yaki na zana ngaba nazaka na ba biloko wana et batu ba yeba nga ke muto makasi ko sa ba jeter donc nazana ba kisa bitumba ya ba jeter et na européen pasteur wana deuxième personnel na européen ba kaye wana assembly ponanga et apesi nga programme abi na butu na wasiko na 2005 toujours toke prière mon tendance c'est ça la chaque samedi chaque vendredi pardon de 0h à Tongo et délivrance nangé banda 0h ti 5h nazambaka tendance na 2005 donc ezalaka somo donc nazo sauter nazo ke beta na bandiete na batu tozala mo ba obanga mabike otomimi ngambo ya mona batu gelo et délivrance et salama et depuis ce temps là ndé na kota ki na bonzambe et eka nkolala après délivrance na zongi na ndako na zwa babilo na ngani nyonso na kinda va na permanence ndé pe na yaka ozwa formation ya mazambe ti na 2006 na ozwa ba enseignement na bandi modération bon sikoyo lelo ekomi mosala na nzambe esalamaki ndenge nini bien sûr que bana va na permanence après délivrance na yo okomaki pasteur ndeni nani aza papa molimo na yo? Oui, merci pour la parole. Papa molimo nanga il s'appelle Bona et Makao. Azan église na ezana Bet Shalom nangaba. D'avenue Kingulu numéro 40. C'est une grande église. Et yé pa papa na molimo comme on a pasteur Maï. Mosusu comme on est pasteur ndaka azana na Allemagne. Donc yende père spirituel na pasteur Bona lorsque na yé balande linga ba pesi nga enseignement. C'est lui qui m'avait baptisé. Donc, il m'a baptisé en 2006. J'ai eu baptême. Après baptême, ils ont une année, il va passer 7 mois. Ils ont cours en modération. Et maintenant, on a tellement fidèle, pasteur, on a bien un frère fidèle. Dans un frère fidèle, il y a un enseignement, il y a modération. Donc, c'est lui qui est mon père spirituel. Et après, on a établir un état qui est prophète en 2008. Mais établir, on a la consécration. Parce qu'il y a des choses entre établir maintenant consécration. Avec établir, il y a des prophètes, il y a des ministres de Dieu. Ils arrivent bon après, nous avons dit que ça, nous avons toujours et parce que nous avons la famille, nous avons la famille. Ils ont la famille à papa, ils ont la famille à maman. Ils ont la bande en Afrique. Donc nous avons la famille, tous les deux familles. Mais les loyaux, au Komosa et l'Anzambé, tala caméra okoloba na bato oyo bana na monde ba magie oyo bana na monde ba kisa bitumba o ba ko sala makambo wana yo oza témoin vivant o mona mamwe komela yo na okendo ko simba kisi na lingo pesa bato nyonso oyo ba ola na biso oyo bazala na mamonda mulili pesa bango na conseil yambo na tuna mituna misusu. Oui, merci beaucoup papa journaliste. Ceux qui conseillent na opesa na bato oyo nyonso bazala na monda mulili na yesa bango ka Satan azamu tolokuta. Le diable est menteur et pas Satan et l'autre malamu za raté. Donc Satan soit appelé na loboko ya droite abomi loboko à moi si. Donc c'est-à-dire oh ya bombi eza ko anurio. Moi pendant que nazo zo ba biloko wana parce que nazo kisisi na mona ki ezali malamu. Mais sort nanga ayaki ko senga ngai mutu. Et Nzambe a délivré nga on a eu ça ba nyonso za monde wana botika monde ya Satan boya vers Jésus-Christ. Jésus-Christ a kufi ne kulusu pona vina yo ozola nanga peut-être oza na kacha monde wana. Oyo ozoluka na monde wana epai ya Nzambe eza plus koleka wana. Soko za posa succès Nzambe pesa succès. Soko za posa kinya Nzambe pesa. Donc ça te pas Satan eloko malamu ezalaka te. Satan aza mutu lokuta. Pe eloko mabe makasi c'est pas Satani. Satan pas na ya za na bolingo te. Tu peux servir le diable ndenge nyoso lingi. Mais soko lobi aboma yo asala yo mabe akosala yo mabe. Parce que epai ya Satan bolingo ezalaka te. Il n'a pas l'amour. Akopesa yo eloko kosala ba miracle, kosala succès. Mais akotika la opesa yo bolingo te. Mais il y a un Dieu, le Dieu d'amour. Si vous lisez dans le livre de Jean chapitre 3, le verset 16, la Bible dit Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique,
afin que celui qui croit en lui ne périsse plus, mais ait la vie éternelle. Donc, venez en Jésus-Christ et Zambe a pour ça une grâce, bon, on a monde à Satan, et là, on a la musala, on a dit, il y a un conseil, on a ça. Voilà, madame Balandi, Lelo, c'est la première partie, il y a émission, il y a Lelo. Na manzi to ça deuxième partie, na muto na Nzambe Gelo, a fungola lisu sous témoignage naie parce que na manzi première partie oyo édifié bino, bo yoki na betili solo, il était clair. Merci mingi na maman Daniela depuis Londres. Maman, na ko kebisa mutu nyonso ko saka na yo. Biso to zalia wa biso kutu to linga babilo rapport en pambate. Na yango oyo azwaki biloko ya mama agence ozwaki biloko ya mama soki jina ni service na ko sala ba enquête na kolandela yo soki to bandi ko lexa ba pib no awa yebaki agence no ko kweya do yo na malembe luka mama s'excuser ya mobiso bato internet to ko makambo na banzo yoki et je t'informe que maman osimi wana mona na yengai na libongo président ya ba journaliste à presse en ligne ah donc nazalia donc so c'est ba blague to kitsayo. Moto Nzambe, mot de la fin pour aussi ces émissions. Merci mingi. Premièrement Nzambe, on appelle ça qui biso souffle de vie, makasi ya ya témoigner. Deuxièmement, on appelle si yo biso mingi papa Chic Nzamba pambola bino. Très bien. Nzamba pambola ba nyoso ba travailler na chez Biso TV et za chaîne mo vraiment très important pour la codifier ba na Nzambe et na sepeli makasi Nzamba pambola pe ba nyoso ba landi biso et na PCP mbote na couple papa Thierry kuna na France. Maman Nabiso Natasha kuna na États-Unis na Dallas Nzamba pambola bino. Maman Nesimbenza na Dallas et maman Nabiso Fatou na France Nzamba pambola bino. Papa Mathieu et nous a tellement ébélé bino oyo mozo soutenir ministère ya prophète Gelor Nzambe apambola bino. Maman Nabiso Pamela kuna na Canada et tokutani malasima Nzambe azala na bino. Merci moto Nzambe pesi numéro. Pour na ba bazana posa ba contacter prophète Gelor. Numéro nanga ezali plus 243 85 41 59 230 plus 243 85 41 59 230 ce qui peut au niveau lukanga na Facebook obetika prophète Gelor Kasai opozwanga donc eza numéro nanga oyo lekaka tango nyonso na sala mo pe WhatsApp Zambi apambola bino. Voilà, merci mesdames messieurs, na bandi bozaki belé. Bon, la biso, merci mingi na batutu balingaka chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci na Jonathan Moukadi, ma femme Lydie Moukadi, je salue maman Daniela Ekomolo, apôtre Ekomolo, maman Liliane, papa Gaston, na pesi bino mbote. Mbote mingi na Chala Mama depuis Londres, na pesi pe mbote. Na pesi mbote na batutu balingaka chez Biso Télévision, na komona wa tekolo mulumba zali, na komona Safari Nzenga zaliawa. Na komona Enoch Mata yemo simbi côté montage na moni ndeko na biso ya mwasi aye alati roba noir Nzamba pambola yo esika ozwami tokuta ni bongo Sandra na pesi mbote depuis Londres camarade na ngamo depuis Londres na pesi mbote Sandra na biso na bomi na koma mboka o Michael Ngobo anga Ernios na pesi ka Sandra depuis Londres mbote belé Nzamba pambola